Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, c'est un plaisir pour moi de vous convier à suivre quotidiennement cette chaîne dénommée L'œil des enseignants. C'est une chaîne qui valorise l'enseignement dans notre pays, la République démocratique du Congo. Quand on parle de l'enseignement, on voit directement l'enseignant ainsi que l'apprenant qui est l'élève et l'étudiant. Alors n'hésitez pas à vous abonner parce que c'est un cadre qui nous permettra à s'exprimer librement tout en dénonçant ce qui se passe dans notre pays sur le plan éducatif. Abonnez-vous massivement, likez, partagez avec vos proches afin que tous nous puissions parler le même langage et tous nous puissions développer notre pays sur le plan éducatif. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Vous nous suivez de partout à travers toutes les plateformes digitales. Nous sommes également sur YouTube à travers l'œil des enseignants TV. Mesdames et messieurs, bienvenue dans ces nouveaux numéros de votre magazine axé sur l'actualité, dans sa diversité. Aujourd'hui, nous parlons Congo et aujourd'hui, nous parlons les combats de l'Église. Aujourd'hui, nous parlons sa vision. Aujourd'hui, sa vision, c'est-à-dire la vision de l'invité. Nous parlons également de sa position, mais aussi tous les sujets d'actualité d'intérêt général. Mesdames et messieurs, nous allons échanger. Nous avons comme invité ce jour le député provincial, l'honorable Mike Mukeba Nkosso. Honorable, bienvenue. Merci beaucoup. Merci de répondre favorablement à notre invitation. Plutôt à moi de vous dire merci pour cet honneur que vous me faites. Merci beaucoup, honorable. Alors, honorable, nous allons consacrer justement les 15 premières minutes de cette émission au combat de l'Église. Vous êtes parmi ceux-là, à l'époque jeunes, qui ont marché ensemble avec l'Église. C'est là, si j'ai encore bonne mémoire, c'est depuis 1982, où il y a eu la marche des chrétiens, dont vous avez pris part active. Aujourd'hui, honorable, qu'est-ce que nous pouvons comprendre du combat de l'Église catholique, bien sûr? Le combat de l'Église catholique en République démocratique du Congo est à considérer comme une opportunité. Vous savez, la consolidation de la démocratie, d'abord son émergence jusqu'à sa consolidation, dépend plus des forces endogènes plutôt que de l'appui extérieur, même si l'appui extérieur apporte un plus. Vous remarquerez que partout où la démocratie en Afrique a été mise à mal, c'est parce que les forces endogènes n'ont pas pu défendre la démocratie. Mais nous, ici, nous avons une église très agissante qui a toujours été très active depuis l'indépendance. Vous savez, l'essor qu'a connu, les persécutions qu'a connu le cardinal Malula sous Mobutu, jusqu'à être contraint à l'exil. Et vous savez quel rôle l'Église a joué depuis la démocratisation du pays. À chaque fois que nous, forts du changement, nous nous sommes retrouvés essoufflés, c'est l'Église qui nous a donné un second souffle. Souvenez-vous de février 1992, la conférence nationale souveraine pour démocratie était fermée. C'est l'Église qui a sonné le tocsin et nous nous sommes mobilisés de partout et nous avons obtenu la réouverture de la conférence nationale. Tout autant qu'en 2018, récemment, nous étions essoufflés. C'est là qu'ils sont en train de se bomber les torses au jour d'aujourd'hui. Ils ont été incapables, Félix Tshisekedi et les siens ont été incapables de mobiliser le Congolais face à Kabila en 2017. Je me souviens de la marche à laquelle il avait appelé et il s'est retrouvé dans l'avion, en route pour Addis Abeba, Félix Tshisekedi. Là, c'est avec les CLC. Non, lui, d'abord, en tant que président du Rassemblement, n'a pas pu en 2017 mobiliser l'effort du changement. Il y a eu une marche qui avait été annoncée un certain lundi. Le dimanche, il prenait son avion pour le Maroc, ou je ne sais quelle destination, mais via Addis Abeba. Et c'est donc à partir de fin 2017 que l'Église relance le combat. Tout celui qui a milité en toute sincérité sait que l'Église est un appui déterminant pour nous. Quand vous voyez des forces se dresser contre l'Église, c'est que ces forces-là ne sont pas des forces du changement. Ça veut dire que le combat de l'Église qu'ils ont aimé hier, qu'ils ont apprécié hier, devient pour eux, au jour d'aujourd'hui, quelque chose de gênant. Ça signifie qu'ils ne sont pas dans la transparence, qu'ils ne sont pas dans la sincérité. Honorable, je retourne un peu tout au début là par rapport à vos propos. On peut dire que l'Église
du Congo est un peu exceptionnelle. Elle est exceptionnelle, notre remarquez, mais c'est cela quand je parle d'opportunité. Elle est exceptionnelle. Vous ne connaissez pas en Afrique autant d'églises catholiques aussi agissantes. Elle est exceptionnelle. Tout autant qu'il y a eu aussi une exception dans ce sens, quand on doit parler des forces vives, ce qui a fait au jour d'aujourd'hui tache d'huile en Afrique, ce qui a fait des émulations un peu partout, les forces agissantes des jeunes en Côte d'Ivoire, mais plus encore au Sénégal, avec les Yanamar, qui ont donné naissance au mouvement citoyen que nous connaissons au jour d'aujourd'hui, les ballets citoyens. Malgré que ce que le ballet citoyen a obtenu il y a quelques années a été balayé par les derniers coups d'État, c'est regrettable pour l'Afrique. Mais c'est cela, ce sont ces forces qui en fait deviennent des piliers de la démocratie. Si vous ne les avez pas à l'interne, vous pouvez vous attendre à tout moment à un recul démocratique. Parce que, vous savez, nous, les politiques, nous sommes un peu ancrés sur nos calculs à nous. Mais ces forces politiques, mais ces forces-là mènent un combat sain, un combat pour l'intérêt général. Et quand vous avez ces forces vives, à l'image de l'Église catholique, qui a été rejoint aujourd'hui, ça c'est formidable, il faut applaudir, qui a été rejoint aujourd'hui par l'Église protestante, qui a été longtemps pro-pouvoir, sous Marini Bodo, souvenez-vous, qui s'était aligné complètement derrière Kabila. Quand vous avez donc ces forces-là, vous pouvez vous dire, notre démocratie peut prospérer. Mais est-ce qu'honorable, le combat-là de l'Église que vous honorez aujourd'hui est bel et bien compris par d'autres? Non, surtout pas par ceux qui sont au pouvoir au jour d'aujourd'hui. Ça a toujours été le cas en RDC. Non, mais c'est cela tout le problème. Comment vous pouvez comprendre que vous cheminez avec l'Église, que vous avez la même vision quand vous combattez le pouvoir de Kabila, et une fois que vous accédez au pouvoir, cette Église, vous la rangez dans les camps adverses. Même pas adverses, pire dans les camps ennemis. J'ai vu des attaques contre le cardinal Fridolin en Bongo jusqu'à sa résidence. Et au jour d'aujourd'hui, d'ailleurs, on nous parle de la sanction pénale, mais ceux-là n'ont jamais été sanctionnés. Les images ont circulé dans les réseaux sociaux, ils n'ont jamais été sanctionnés. Et la police s'est montrée passive complètement. Donc, quand vous voyez ceux qui sont au pouvoir développer cette attitude, c'est clair que ce sont des gens qui se sont compromis et l'Église devient pour eux un témoin gênant. Et ils connaissent la force de l'Église. Moi, politique, on peut m'imputer ceci, on peut m'attribuer ceci, mais l'Église, elle a une force qui ne fait pas qu'eux peuvent créer un rapport de force avec l'Église, alors ça les pousse à l'énervement, aux attaques contre l'Église. C'est dommage que ce soit ainsi, mais moi je continue à appeler l'Église à cet engagement. C'est un engagement formidable. C'est dommage que chez nous, on n'écrit pas assez, en tout cas les intellectuels n'écrivent pas assez, sinon il faudra qu'un jour on écrive un livre sur le combat de l'Église, son engagement pro-démocratie. Mais honorable, comment caractérisez-vous les combats de l'Église, s'il faut l'expliciter pour que bateau bazolanda biso ba comprendre combat église ils allaient basé réellement sur quoi? Parce qu'apparemment les politiques pensent que c'est vraiment entre ils s'entréchirent, ils ne comprennent pas les combats de l'Église comme si l'Église les embête, surtout quand ils sont au pouvoir. Banganga nzambe bani tumba ya solo. Batata episkopo banganga nzambe. Po bango ba vandi na ba kongomani bisika nyonso ba yebi pasi ba kongomani. Et loko musu basaka mabete kaka te koyebisa yo moto na bokonzi oyo nzelo ko memamboka yango te. Mais pourquoi c'est toujours très mal compris? Po ba o ba na bokonzi loko ba ba elelo to banze te ba na bokonzi po na mbongwana ba na bokonzi po na bango pe batswa po na koyi komilobela yango te lobi Église Santo Catholique et aka malamu po na bino lelo bokomi na bokonzi kama lobo Église za ba mokona nzonge seli bino ekomi ngambo engo bate ba na bosoto bokonzi akanyaka okomona yango teli bokonzi akanyaka so ali bokonzi akanyaka te bayebi si yo te likambo oyo okomema mboka nzela okomema ali mabe pwani esenge to osilika ekoma te bilenge bakita bakendo bamba mabanga na ndako ya tata episkopo mpe tomoni bilili etamboli ya bato bakanga nani bokoya kopakolaka koyebisa biso te mboka mibeko so moto abuki mobeko bakangi oyo ya bino bakanga nani oyo tomonana moto monene lokola tata episkopo cardinal bake kobeta mabanga mbala nyonso toyaka na etumba tomeli pema nani asalisa biso soko Église Santo Catholique te 1982 tosuki
Église Sainte Telemi bafungoli biso conférence nationale awa kaka awa na bitumba ya lobi 2017 bango bana bokonzi bakokaki etumba wana fe Tshisekedi abengisa bato mbami bayemisato na balabala po te tobundisa Kabila akoka yango mba mosusu abengisi bato boye mokolo yambo ye moko yenga zwi pepo akei atiki biso On a occupation. bana éduqué On a occupation peut-être. Église Sainte Catholique moto ekosunga biso ne tumba oyo toyo kotema nango na sense sika lelo oyo Église Sainte komi mabe po bokomi na bokonzi bwana posa batika bolia po oyoka te babaka te tata akenda atikela bango boulanger mwana azwa lipa na ye lipa bango bakongomani te batikela bango nde yango wana bokonzi na bango lelo oyo esengeli kobeta maboko na tata cardinal Fridolin Mbongo na etumbu aza komema na mapapu na ye oyo afongoli pota abatela biso bana na ye kobeta esu maboko makasi lelo oyo missioni bango pe bakoti na etumba wana oyebi te missioni azakaka moto ya bato ya bokonzi na ntango ya marini oyebi demokrasia babatela yango na oyo babengaka baforce vive na kati ya mboka biso toali na libaku malamu toali na Eklezia Katolike ya monene oyo banda bonsomi ya mboko banda lipandasi ebundaka mpo na kobatela demokrasia oyebi oyo tata Kardinal Malula amonaka ya mboko te baye kotindika ye na makasi akende libanda ya mboka etumba ya Eklezia Katolike Sainte ebandi awa te tala mikili ya Afrika mosusu demokrasia ekendala ya liboso lobi ezongisimi mpo na kati ya mboka baforce vive yali makasi te baya kotika te bato baya kozwa bokonzi bazongisa mboka na nsima eye lokola tokozwa ndakisa oyo esama na Senegal na biloko ya bayanama lelo epesa ndakisa malamu na mikili ya Afrika toye kozwa ba mouvement citoyen awa esengeli bana wana nete ba mouvement citoyen kotinda bango liboso po bango bali basinzeli ya demokrasia biso bapolitisien toyaka na mwa miso ya biso ya moyibi lelo na tei boye mpona bolamu ya Kongo lobi nakomi na bokonzi na baluki bato bakotikalaka basinzeli ya suka ya solo ya demokrasia ya mbongwana ya nkita efuluka développement yali Eklezia Sainte yali missioni yali bana wana mouvement citoyen soko moni bato akomona ngo kaka engo bataya bokonzi ya kanyaka lokola bokonzi oyo twana ngo lelo bokonzi ya kopomola mboka. Honorable, avant aussi ça chapitre ya Eklezia nalingi na poser aussi sur mutuna mosusu tomonaka bino mimi bapoliticien kaka meme Eklezia oyo lota mosusu azali kokumisa soki elobi to epesi mbela contre opposition balobi baza na pouvoir soki Église etelemeli pouvoir balobi opposition etelemeli bango est-ce que bino mo bakter politique bokomprena wana etange wana na bisa yo Eklezia elanda wana te Eklezia sa musana bakongomani bato koyeba so Eklezia za solo te oki ngai biso ba politicien tolinga kaka motalo belu malamu so Eklezia takisi nzela lelo amoni yango mabe Eklezia alanda yango te bakongomani balanda yango te Eklezia za netumba na mba mosupe kosa tenga na ye makanisi kokani te elingo batete ko ngana ye makanisi kokani te akomosela bokonzi oyo akanyaka te makanisi ezaka be bongo mba nyonso ata boko tambola nzaya moko makanisi mikolo nyonso koza ndenge moko te ekoma mba mosupe bokese makanisi kasi eloko esengeli ezalaka moko yali nzela oyo tokokenda mpona bolema bakongomani ata makanisi ekabwani awa kasi oyo ya suka ezalaka kaka yango wana oyoki ngai moko na vai na yo nazwa matata na Eklezia te na ntango ya mosengo osala mpe boloko na bima na bi te yali makambo yaka Eklezia yali na nzela ya solo tobunda tokenda liboso totikani Eklezia esa mosala tata Fridolin Mbongo ngai nalobi kolo asunga yo apeso mibu ebele okenda liboso mpo na mosalo ya kosala te demokrasia te nkita ya Congo ekenda liboso na ndeko na ye oyo ya missioni bokunduwa toalaki awawa bango bakato bato akanyako bana bokonzelo tango ndeko na biso nani oyo komone ekofo asosolaka bato ya Kabila na kati ya ndako ya Nzambe ya missioni bato FCC bato FCC bango babetaka maboko te tunani bango tango kofa sosolaka bango abimboka okenda mabe kuna na ese bokamati boteki mabele ya mboka ekokenda te babetaka maboko te
lelo yo kanyaka et comme ça te loko nyonso malamu o banganga nzambe bakoyebisa bango ekomi mabe bakei kosala mwa babi bakozwaka bamwa mangomba na bango ya mike wana mpo baleka basosola batyola église ecclesia catholique esanto to batyola mission bamwa babimbembelembelembele bango ya binzambi na bango wana lokuta o bayaka soko akei bayambi epa mokonzi ya mboka moi lokola akomi na suka Fidèle mbonga ana ntango akosutuka te mpo Félix Tshisekedi ayambi ye bozwa bato na bino mike wana oyo so bayambi ye bongo atie na bareseau sociaux bandimi na ye bamona te ye bayambaki babinzambi na bango oyo bango moko babongola nini tempelo na bango ekoma tempelo ya oyo aza na mobokonzi wana yo moto zoloba ezali binzambi te ezali baecclesia tokoyiko ndeko tikani ngai ezali baecclesia ndeko tika ngai babiloko na bango apambala kaka lobi oyo abetelaki Kabila maboko kaka na kati ya tempelo tobetela Kabila maboko ye wana lelo kaka na tempelo wana eloko bato nayokelaka mawa ya bandimi na bango mpo bakosakana na bino bongo mpe bekoya boko ndima yango kaka moto ayebisa bino betelani Kabila maboko lelo ya Kabila ndoki betelani Félix maboko bobeti pesu naokeyaka bandimi mawa nzambe asunga bango bayeba kososola bayeba kobima na binzambi wana tata wana kaka ye moko wana lelo alobi boye lobi abongoli yali mawa te naboyi tikani ngai na otanga kombo te bakomokanga bato pampamba keba ndeko awe komo tenka komo bakangi yo Honorable Maître Moukibayi, on va parler à présent politique. Vous êtes acteur politique, vous êtes député provincial. Eli Alungwala, aux assemblées provinciales à Kinshasa, mais avant tout, honorable, Yebisa Baimboka, Yebisa Ba téléspectateur, Bayebike, Yon n'étant de télévision catholique, Okoloba Bosolo. Position na yo politiquement. Ozali wapi. Bato Bayebi ozali na Moïse Katumbi. Est-ce que l'opposition na yo ezaka kandika bato bayebeli yo ato basi bayoki na monoko na nga na bite na longwe pa ya Moïse Katumbi bayoki na lobi yango mokoni nga na ye na kati ya lingomba na nga assemblée pour la publique nali malamu kuna bapesanga mwa bokonzi na ngai nali mokonzi ya lukunga mpo na kovandisa lingomba na biso na kati ya lukunga nasalaka mosala na ngai ndeko Kabunda dwi pasi bokonzi yanko ebandi kofinga ye etumba na ye wana nga na tali yango na beza etumba na ye moko te to ya lingomba na ye te etumba mpona bakongomani atelemeli kanyaka abimisi na mpwasa bakobomba mbongo ndenge ebimaka mboka ekendaka libanda na bi etumba na ye moko te esengeli napesa ye maboko esengeli nabelela bakongomani bamona ye batala ye bayeba te soki topesi ye maboko te tokei na kufa nasepeli nsima na ngai namoni bandeko mosusu mpe babeleli namoni Frank Diongo président Frank Diongo ya MLP akei bakutani na ye wana batuni ye te soki alongwe kuna soki alongwe na MLP namoni tata cardinal ayambi ye lobi nayoki fayolo abelela batika ye eyali etumba ya biso baso so toyali bato bakobunda démocratie ya solo soki moko azwi pasi tokotala te te ye boye te esengeli biso baso liboso toluka kozwa bokonzi eloko ali ya motuya toyeba kobundela mbuma ya malamu c'est na tina moko te towelaka bokonzi yango ana omoni ememi kongo na bokonzi oyo ya kanyako ya union sacré mpo bayaki na tina ya mbuma ya malamu te mpo na mboka toyeba nanu kobundela mbuma malamu mpo so tobundeli mbuma malamu nde wana ntango tokomona na bokonzi tokosala makambo ya solo. Vous savez, ça paraît un peu contradictoire tant que nous avons Yuzali na kata ensemble Yuzali na union sacrée ou même prison na Yuzali moko ya batenon ya union sacrée mais apparemment yo ozo vivre comme dans opposition. Est-ce que vous respectez batonde bainga ko bana miso pona ko mona tena mato ya koyoka te. Parce que comment on a eu côte à côte Nazalaki na mona ki yo mokolo o kabune ko comparaître pour la première fois. Je vous ai vu, vous allez ki wana ngai bina yo pe to sola ki Yuzali na union sacrée. Ils ont ensemble plutôt. Ensemble, ils ont une union sacrée, mais nous avons marché à contre-courant. Nangana bakisa kuto moni Frank Diongo c'est mingi koleka. Ye wana oki azaki na poto ke na Genève. Akei ko memali kamba kabundu na union interparlementaire. Poto bateleme yango ba ko pesa gouvernement oyoyo. Ba ko pesa bango etumbo na likambo wana. Soko ba ko yibaka yango te. Oko banangai
soki na ye ensemble soki aye na kati ya union sacré yango nayebi si oyo bato baa na miso na matoi kasi bakomona te bakoyoka te. Comment ça? Mpo ntango tokenda kelasi bayebisa biso te soki olingi makanisi na yo moto ayeba yango nzela ya kobimisa makanisi ezali maloba. Effectivement. Élection ezali maloba te kozape elembo. Mais la politique ezali bongo te. Tokei malem. Soko osali moto bolingo baliboma. Na conduite sikoyo nayebi si yo. Yo monaka biso te ensemble ntango bloc patriotique etemaka tokendaka te tokendaka te. Ntango bloc patriotique esengai mbongo mpo basala marche ya liboso topesaka mbongo to te mokonzi na ngai atindaka mbongo to te. So bwana miso bolingi kotala te bwana matoi bolingi koyoka te etali bino. Mais c'est que bino bozana bino na opposition. Yango nayebi si yo moto na moto ye moko atatola. Yango wana nayebi si yo. Na ndenge nini? Nayebi si yo te tokendaka milulu ya bloc patriotique tomonaka biso te. Na FCC. Omonaka te. Na Lamuka. Omonaka biso te. Bino bosi bolongo Lamuka. Te nako biso te. Kuna tokendaka eza Lamuka te kuna ali bloc patriotique. Kuna ali bloc patriotique soko Lamuka aye poto sangana. Mais tout le monde va partir mususu ya union sacrée te ka bino moko. Kasi yango ana te loko omonaka biso moko. Sikelobi eyebi yo nini? Eyebi yo nini? Bo tika na eloko ya bino ya kimpwaka ya kimbamba ya union sacrée. Moto akumba ngo ate bokumba ngo bino moko bokoyeba ndenge bokoswana bakongomani na taka mapono. Là ça vient de vous, pas de Katumbi, votre leader. Po yo monaka Katumbi akumbaka makambo bango pourtant basaka makambo bango batunaka ye. Abelela lobi ya pas de cadre de concertation. So mona bango batia esiko boko vanda boyo kana bo solo. Union sacrée za moto nani akumbaka yango. Yo bi mokonzi union sacrée. Mais le visionnaire c'est le chef de l'État. Te nani amokonzi na ya mokonzi mboka kozala mokonzi union sacrée te nani akumba union sacrée. Ekumba mabe boy. C'est à moi de vous poser les questions. Yango wana sikoyo yo pa mopandisa ngote yo po koyebisa bato te mokonzi union sacrée songolo to pakala. Yo po sengele oyeba te po pesa bato sango. Eloko ezanga moto ezanga makolo. Donc bino bokotaka na bino union sacrée sans pour autant boye ba moto na makolo bokota. Toyaka poto sala tozaka kosunga bango. Sikala koma okamande batiaka lolendo ba yako lela wa botika bisote nana ndeko moko akobenga ngami mingi na mikola Amerika abenga ngai sute banda bakomona union sacrée na bango akobenga nga kobondela botika Félix te botika yete Kabila kosala ye mabe ba yako sunga bino lobo koma lolendo toyaka pona kobongisa mboka pona kotia Kabila pembeni eleko wana makanisi na biso banso yalaki te totia Kabila pembeni po bango bazwa nzela elongo tozwa nzela ya kobongisa Kongo tosala mabe sika toye tovanda toyoka na bolingi te bongo elike ezali sute kovanda siko na kati eloko wana ezala tienne et na tienne. Non, le face à la caméra parce que vous êtes déjà devant la caméra. Moi, je suis là pour vous poser des questions. Honorable Mike Mukiba Nkosso, nous parlons politique. Au regard de tout ce qui se passe aujourd'hui, Bozolo Bango, parce que comme Bozolo Bango n'a pas misusu que bien beaucoup partager bilan T na chef de l'État. Alors que vous travaillez ensemble dans mon Konzamboka. Avant qu'il y ait une question na koma oyo na tout na boni yozo qualifié toujours considéré bandi o lo batiki bino ensemble. Ba keita musu na ngamu mustu basali ba formation politique na bango moko lokola moyindo nzangi. Oko ba union sacrée na personne dakisa monga akotaka union sacrée. Ngai nali motinda makisasa na akota union sacrée na assemblée nationale te. Na kota union sacrée na assemblée provinciale Kisasa. Tuna ngai nani akumbaka union sacrée na assemblée provinciale Kisasa. Mokoni basi basala mayangani atamba moko. Tuna ngai union sacrée na assemblée provinciale ezali wapi? Oso yoka atamba moko. Tomikai ko bundawa na ndeko na magwa kabemba na refeba ya mbudila Sami Kalonji Jerry Dikala to bunda to cha union sacrée evanda na assemblée provinciale Kisasa tokoka. Omonaka yango tete mba mosusu bango moko bande ko ide pesi bakabwani ba oyo mongo mosusu ba ope mongo mosusu. C'est la démocratie, les avis sont partagés. Toko lingo cha union sacrée na libonga bokoza ya kabwana te. Telelo tuna na assemblée provinciale Kisasa union sacrée ya kepa. Basi basangana mokonini. Makanisi nini babimisi pona union sacrée nengumba Kisasa. O bavandi bakani babisika ekomi bokonzi union sacrée makanisi to bimisi yango ngobila yakawa tala ndengo kokumba Kisasa nzela union sacrée oso mona ngomokoni. Mais na ba province monsieur ezali. Na dunia Kisasa ngai na ali député professeur Kisasa. Yango na bina yo union sacrée zakate. Ozo monter vous exemplaire. Ngai te na siège à l'institution.
ngai yangani te ngai na mibenda mpo namoni ete enyonsaka ekoka kovanda te na assemblée provinciale sikoyo batikali kuna bakobeya enyonsaka tuna bango enyonsaka ezalaka na assemblée provinciale sasa motu oyo otuni koyo baki nini boni bono ozomona bandeko oyo batiki bino lelo oyo bakei na bazongi na union sacré lokwa oyo asali parti nalobaka makambo na bango te etali ngai te mazali moko oyo etali ngai ensemble mandataki na gouvernement etali ngai te makambo zanga longo asali parti na etali ngai te na comment etala yo te talongo na ngoma na bino bongo moto alongo akei na yenga na yako makambo ne point ta moso alongo pa moni bino bozo marché pe malamu te wana kendo tuna yi kende otuna yi namoni balamuki na tongo bakei basai na ngonga kolanda bango te oki ngai ata moke te tikani bango bakenda etali ngai te kasi yo pe période mongo longo ki pe déjà ti nalongwaka mokoni ensemble mokoni nakendaka ngombani osalaki kaka nungunungu eyalaki ndeko na ngai eyalaka kala ntango toyaka na lamuka basali déclaration balobi te il faut tourner la page du combat pour la vérité des jeunes wana etumba eza nano moto tosololaki na butu na mbuta muntu kondo molimo ne pema na kimi pa yali Pierre Lumbi nayebisaki ete makanisi wana yali mabe tokenda ngo malembe tokoyeba ndenge tokosala nsima soko tosali bongo bakongomani bakomona lokwa tokimi etumba oyo biso toyebisa bango te fayu moto alongaki mpe yango wana solo nayoka bango lobi toyokane mpe tosoyeba lobi bakei kuna la page de la vérité des jeunes est tournée ngabi tolobaki yobi nayebisi bango j'ai argumenté yayeka boye toyabi yo lobi makambo ya solo bayeba bongoli makambo. Vous les avez ramenés à la raison. Et Pessinga Kanda. Ok. Naïbte Sowe. Pessinga Kanda Makasi. Et Pessinga Penza Kanda. Pe motoye kotanga makambo na nani Delice Sanga. Nzoka Delice Sanga ya sa campagne pour en faire diseke. Et le PCP Mokongo. Après pesa biso Kanda tri biso. Et comme makambo combat vérité des signes yem sous nzoka kotanga yango. Biso bato to ana eliki na kata lingomba biso to ko bunda po lingomba et que biso to ba nde pesinga kanda nabi na longwe wana to saki assemblée pour la république. Jessica peuple zo ba yebini ba to keno malembe wana to saki assemblée pour la république wana to aki ensemble pour le changement. OK. Nabi soki boyenga longwe lingomba. Lobi nango to pokwa nango ba kontinaka ba benga babi eloko esamaki wana bango ba yebi yango te. Bato basaki yango na ndenge na bango pe bango ba sepe nango te. Ne na zongi sima basabi loka ba konzi babi ngai moko na yeta ndeke ngabite na zongi sima lo basima po ba konanga babi eloko wana bango bayebaki yango te oki ngai ndeko ngai elaki po tenzela tozwaki yaki mabe na butu na yango to sololaki yango na taisa nzelo yali mabe tokoki kokenda boye te bakongomani bakomona biso bato lokuta po biso toyebisi bango te falu moto alongi pe biso na kati na biso toyebi solo wana toyebi yango biso baso tokoki kosala bongo te po te alina no mobeso tokoki kosala bongo te yango nde eloko na tombo kaka. Honorable Mike Mukibai, hier ozalaki contre Jean-Marc Kabound, vous avez tenu des propos contre Jean-Marc Kabound. Je ne vais pas y revenir, mais la tuna motivation na yo ozalaki nini ya komona okaka Kabound asali déclaration na ye kobenga babengise na justice yo mala moko pouf na sima na ye bino bapanisa ngo bwaka sangwa babwaka songi so ezali motuna ozali boso ya bayimbo ka fo yebisaka bango eza mituna zo te pana bango ozali kochola ye wana na kotuna te po ngana ya nola te ko bayebi ka bango yo lobaka bayebi ka bango yo lobaki maka monoko na ngai OK ngana yanga na lokwa bango te neti bato lokuto bana bokondisika ndama longa balanga na yanga na kango te na kana ngai lokwa ko bomba te oki ngai tango na koloba na Kabundu mabe azako sa makambo ekosepesa mboka te siko asali makambo esepelisi toke no malembe lelo yo asali kama malamu atelemeli kanyaka ningisi bokojo baninga oyebi te babanza ete Kabundu akoloba yango moni bakoka pasi babaki ayako bondo ya biso totika ya bimake na mboka bapaya pako no sasa nzoto asa zongi ya bangi akoloba te moko abeti mondoki nde bakamwe basutuki bandimaki te takoba po bango baye bokonjo ya kobangisa bato ya kotia bomo na mito bato un régime d'intimidation. Ils avaient pensé qu'ils avaient réussi à l'intimider. Si ko tango moto ami bosani andime nyo kwama ata saki mabele lo abimisi solo atie yango libanda po bakongomani bayeba ebongo bapesa bato etumbu na pese maboko te na zaka makamama o ile kakala na tika nango batambola ka bongo te yango ni bolo la politique dynamique
yango wana politique dynamique ya solo yango wana politique dynamique ya lite lelo yo na longwa wana ke kuna po bapesi ngai bokonzi wana nde moyibi wana balobi oki na nsima na ye mpo olie tokeno malembe ntango azalaki na bokonzi mafuta ekokita miliki ekokita nakendeki te mpo nga nazoba nazela ntango aye na opposition nde nakende olia ntango bango ma bakoloba te bazalaki kolia elongo te wana ngai nazoba nayebi te so nakei na kolia na mivandeli sika ye netumbu eza ya makasi oyo eza ya pasi nde sika nalandi ye mpo nalia yango bongo na ngai etambolaka te moto na ngai esaka te yango mpe na mitunaka ntango babaka te oyo basombi moto oyo moto ya miteke okosomba ngai ya moto ya boye ngai na moto oyebi motu ya moto ya bino ekipaka te bapoliticien congo ya bango okosomba ngai ya mbongo bino bokendaka bino ata na promesse ata lelo otie ngai ntoma navandi wana mobu moko mobu mibale nakolongwa wana te ntango nakolongwa wana bomoi na ngai ebongi libela nakangi maboko nakoluka esu lipa te namona bato nde bamata nde bakita nasutukelaka yango soki ebele bakanisaki bongo me moyindo nzanga alinga alongana ensemble te tata limbisa ngai koyela ngai kombo ya bato wana te nayeko makambo ya kongo oki ngai ndeko oyo tuni ngai ya kabunda nayebisi yo nakei kopesa ye maboko mpo oleki kosalisa mpo ya kongo abimisi mabe na mpwasa oyo babombaki kabunda epai azali wana so azalaki moto ya lokoso akoki komizongisa kaka nsima te ata ntango baswanaki wana akomizongisa somi natika bomengo nyonso te namizongisa nsima andimi kopesa bango mokongo bango bana bokonzi eyalaka bazwaka moto aya na opposition bayibi ye ti bapesi ye mbongo ye abimi kuna abi na ndimi pasi kasi oyo namoni awa ekokenda esu liboso te mabe ata opameli yango lelo to olobi mokoka opameli yango ose malamu mpo na biso mpo osungi kongo kabunda asungi kongo yango Mike Mukiba ye na nsima na ye soki obenga ngo koya na nsima na ye nakomona yango mabe te mpo yali likambo yali mpo na kongo yali mpo na kabundu te balobi aproposaki yo poste ya secrétaire général na parti na ye banda kabundu tokutana na ye tokutanaka na ye na alobi ensemble epesi yo kaka mon portion na kati ya capitale awa secrétaire général na kabundu na bana 2021 so makanisi ebungi ngai te tokendaka elongo na baninga badepute professeur tokobunda union sake evanda nasali professeur excellent tokendaka tomonaka ye union sake mpe ya kovanda nango te naye kolemba namoni te lisanga oyo eza lisanga ya kopomola mboka eloko malongo ekobima te nde nabenda na nga nzoto natika komona esuka bundu te naye komona ye mokolo wana oyo ya conférence de presse na ye naye komona ye nsima mobu moko mba mosu mpe mobu moko koleka nde naye komona ye sikoyo Mike Mukiba honorable makambo oyo bakangeli honorable Jean-Marc Kabunda eza kaka makambo lokuta eza kaka pouvoir balingi na bango ye te eza lokola apesi bango mokongo eza kaka acharnement na makambo oyo abimisaki na monoko na ye soko ezali ya lokuta bango bato bakoyebisa biso te yali ya lokuta yo oyoki moto moko ayanoli ye bango biyano na bango eza bekofinga mosu abi te Kabunda moto nesaka malamu te celui-là n'a pas exagéré oyo alobi te Kabunda moto nesaka malamu te ye oyo alobi wana bazuzi bayoki yango te soki ebaye na monoko ya mokebai to ya Jimmy Kitenge kangani makambo Kabunda ntango abi te mbongo ya ramba akoyiba yango na présidence de la république akosi yo oyebi te bayiba yo mbongo ya ramba oyebi yango te na compagnie na bango alokuta ya moyibi wana na nkombo APTC yo oyebi yango te sika nde tozwa no bazolinga basala rame ya mosusu oyebi yango bakei bayebisi Vodacom ba wifi bakei siko bali rame et permettre connexion ya internet na wifi etambola kenda na chombo na yo kendo zwa wifi na ata na IS kenda te soko kuzwango lokuta bokonza lokuta sika nde to banombo babongoli ramba ba yango na nde musu basi baye nango baye na Vodacom na Airtel babi na bango lo so bokoteka méga unité forfait tokobando longola 1 centime na Vodacom kaka ye moko ba na lobi bongo honorable yo zana basango te wa mopandisa kendo tu na Vodacom tu na Orange na Vodacom kaka ya pamba ekosala entre 5 et 6 millions de dollars na sanza moko na mobu 60 millions de dollars et na RPTC rémunération taxe on rémunère quoi quel service ya RPTC sika Vodacom bango baso ba telemi bali ko futa te gouvernement ko mocha wa mulonge boko futa kaka ba biso ko biso to komi ko futa mbongo wana biso to ko bakisa
talo ya unité bato bakolela etumba ya liwana baye na ram mosusu makambo balobi na bango ya ram bakoseli bango te bayiba te oyoki moto alobi te bakoseli biso makambo ya ram ta mosala tosaki na yango oso omoni mbongo ekotaki boye eyaki awa oso omoni oso oyoki bango baya koloba te bakoseli bango makambo ye moko mokonzi ya mboka ntango akendaka kananga mbujimai ayebisaka yo nini namoni te bayibi mbongo ya mboka na chilege ntango nakoma kisasa bato aba kozwa etumbu banda ya me ye azali mokonzi ya mboka aconstate asalaka mabe yango na bino te alobi bato wana bakozwa etumbu kasi justice ekosala mosala ekosala ngo mokoni so ezalaki mama marie basi badue bamemi ye bake na ye bao bakopomola mboka bango kimia toya na kongo mibale kongo ya bakongomani oyo balie ebele yo na ngai bakonyokwamaka tata cardinal fidel wa mbongo bokunduwa kongo wana ya bamilioni ya bakongomani na kongo ya liboke moko ya moke oyo bana bokonzi ya nyonso yake oki ngai bakolia mafuta nzoi bakomela miliki bango ata afingi yo bakango te moko na bango ya parlement debu bakangaki yawa te abayebaki oluka bato azolomila ye lobi nango mpe bato bazwi mpe maseti bake na bandalunga koluka bato azolomila ye mpona kokosa bato bakamati ye batindi ye lokola makala kokosa bato bakangaki kasi ete dedro yango wana soki osali mabe bakangi bango mpe akei makala sai so poso so misato so mibale basambisi ye abimi na nzani Ferdinand Kambere bakangaki mpe asali mpe yebi ntango abimaki te ye basambisaki Kambere basambisaki ye bapesi ye etumbu asilisi nde boloko na ye abimi ye oyo wana babimisi wana basambisaki ye mokonzi abima bamabe ayeba luka bato azolomila ye apesi mpe na bandako na bango babimisi ye boloko to ali na kongo mibale kongo ya Félix Tshisekedi na lingomba na ye ya nyonso yake na kongo oyo ya pasi oyo bazangi nyonso bango bapesa bango ka eloko moko bilaka kolaka na kolaka pasi na bango etali bango te honorable Mike Mukibai nazongela yo nano ozali député provincial de la ville ya Kinshasa outi koloba union sacrée na assemblée provinciale efonctionnaka te tout consort là c'est entre guillemets nazongeli na yo te nalobi na boye soki etambolaka benga moko ya union sacrée biso basanganaka wapi nani ya mokonzi ya union sacrée et makanisi nini basi babimisi mpo na ngumba Kisasa dans la gestion de la ville wapi babimisa makanisi babengisi ngobila bayebisi ye tala biso bokonzi ya union sacrée eloko tolingi tosala na ngumba Kisasa landa yango. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Na banana yo moko pour la ville de Kinshasa. Yo allez député provincial. Ba vota ki yo na Lingwala. Nous allons pour la ville de Kinshasa. Na mandat oyo yo kumbuke jana suka obino bozi yo moko. Osali nini? Tango ko tuna ngo sali na ko kama etumba na ko bunda pona mbongo wa Kisasa. Pona kanyaka na ngumba Kisasa. Wana ko pesa ngo lifutani. Po commune moko ko bongate sombo wa Kisasa monanite. Bato baye bate etumbo ezali makasi etumba mbongo Kisasa tango na ko beila. Poko na assemblée sika ko lexeli kambo yalité. Akuna bo interpeller raté. Te na lotisi na bila ko bakisaka mabebelete. Esika ko lexeli pasi pona ko lexeli kambo. Pona ni. Na sina yebisu. Sika na ko belela. Mbongo ya DG katango na beila te. Mbongo boye monanite. Wana ele tumba pona bala Kisasa te. Commune ya Lingwala ko bonga te yango moko. Ba commune nyonso ya Kisasa ko bonga nzia moko. Makanisi wana ba ko tia député provincial ou député ya commune na ye yango nde moto ko bonga Kisasa. Chaque député s'occupe de sa commune. Non, c'est d'abord l'intérêt de la ville. Les recettes de la ville sont bongo ya Kimba Kisasa zo yibama. Kimbanse ke ba bongisa mokoni. Et c'est que to bunda na mbongo emona. E mata. Sika ba ko kabola na commune na monene ya commune moko na bato azana bango bakaboli mbongo po misale sala. Te biso makanisi ali mokeba ya sala lokute po ninga bolinga sa ni po ninga. Ba ponanga di te pona ko kosa bana Kisasa ya kotongaka biloko ya mike na bwaki mabanga banda bato bako bwaka mabanga na bako kosa ka bana Kisasa na kotonga ba po mike mboka ese bonge pa iba. So moto na posa osa misala po esika vandia bongo. Ali malamu ali ka mutinda motokosa ngote moto nza kosa nango. Kasi ali mosala mutinda mite. Kokosa ba kongomani eleki. Elo kwa na tango maponami. Nga Jimikala la zawa na toalina ya. Na ebisa bango bato bakenda kolela bibembe matanga. Na tango campagne nga na tunelele bembete. Au moins so moto akufi bato bako wela matanga. Te ngai na zui matanga wana po ya tie bandrole. Mukeba i plaît fulani. Elo kuta so campagne si o wesu kolela bato.
na bana kosala yango te atika kosala on est démagogie pour démagogie et bato ko wele matanga ye pa ba ils assistance sociale soko ye pour la kosunga bato o ba matanga et est-ce que ko te banderole te na tango ya campagne okinga ya eloko obete la piololo te okinga inde ko ngai et ali te ya ko welela okinga yali ya kosala motema pe sika ebelo basaki yango na tango ya mapono lelo bayaka isuko ba fulani plaire ici là totika kokosa ba kongomani nana musao na kosala na sali ba misala ya ba commission d'enquête na saki musala commission d'enquête ya site Tchangu 1 musala o ya monene yali musala ya misolo engumba kisasa etikali musala ya mibeko na mobeko na ngana kolengela na koya kotika yango soki mbongo ya kisasa monani te eloko ya lité eloko ya liboso il faut que mbala si baso baponi ba député provinciaux batia kana na moto abonte ba député provinciaux ya kisasa liboso baso ba député provinciaux ya bumbu ya Selimba batala na mbongo ya kisasa déjà ezaka ya commune ezaka kisasa mobimba siko mbongo ya DGK bino bolandaka te et pas mbongo ba bisaleza mabe te na ba député provinciaux peut-être ba député nationaux mbongo ya boulamatali bazo yiba batalaka na bango te hier kozwa akoti pe na kati ya zimwa mbongo aye kokosa bana kisasa lokwa mabanga o ba député ba bwaka ka bila bakenda ko tsongo ofele ye biango te bazo ngo ofele na bakintsuka wana na moto apesa bango ye bani nga ko kosa bana kisasa bongo te na pesa bango na boy ko tanga kombo bakomo kanga ba Thomas Sakeba bako kange ha honorable dans l'ensemble comment on juger d'abord omoni to esenga to bimisa ba kongomani na bowumbu o Kabila tiaka bango o Félix aye akobika na bisalela wana elingolo bande ko langai moko apesi lisese ba kongomani ba konzi mboka ba sa bango ko aboni moyibi akoti na ndako na bino akoti pa na bino na butu ayibi biloko anyokoli baboti na yo ayibi biloko nyonso ndako bomoni elongi na ye pe boyebi avant na musika na bino te na poko avandi esika ya kopo abengi yo yaka yo poye na mbongo oyo oyo azwaki pa na bino oyo anyokoli libota na bino asombeli yo masanga yo pobi angana bendo ya ngai ozombela pene sengo omoi pa bati ba kongomani banso te mwa liboke ndango mbongo kaka oyo ya bino oyo esengesa ya misala na bino bango bayibi sika bayende kopesa yo po bata isote ngana motema malamu to aposa motema malamu te to na posa ya bakonzi bakobongola Kongo yo kosunga biso baso obando pesa moko na biso po kozala mikolo nyonso ya lokuta yango wana esengeli kobundela mbongo ya kisasa honorable tango zo bananga eloko na sali bitumbo na bunde azana na tomboli mongongo te bato baye komona solo teloko yali te na zando wana etumba te ntolinga ko luba tango na nyoko magawa na tombeka mongongo boye ye wana fundani ye na ke kosamba bana nga bakomolela wana osango pona ngai pona bota na ngai honorable bilan ni yozo dressé pour na mandat ya mokonza mboka au beau partager na ye là on doit quand même se le dire et puis bilan ni yozo dressé pour na assemblée provinciale ou kamama qui plutôt na ville ya Kinshasa ou kamama soko lingi toka bola bilan na bango zwa yango tia yango na singa ebongo ya kolatisa nga na kingo nanko oyo la tia mokeba bilan yango yokuba bilan ngana ke koba bilan na bato kasi bojeri na bango bozena union nani bozena union sacrée na gouvernement on dit c'est la fin qui justifie les moyens ici ko bozena union sacrée te tika ninga biloko ozo benga bilan bazaki abako beta to bato yo et puis ensemble bozoi ba ministère ministère moko jiteux hein tango tokeno malembe tango plan essu tango zolo bana tango bana okakite moko to moko ya ensemble ayebisaka bino te ministère na ngai bapesa nga na kombo ya ensemble te mokonza mboka yemo mtapesa na boyo kaka ete tango ko bateto zwaka okaka yango te alakisi te banda to bandaka bango bakendaka na nzela ya moyibi ndeko okoba bilan bato babeleli awa mato ekangami biso tokolala te 100 cancer territoire du jamais vu développement à la base les projets phares wapi yango chemin faisant de wapi yango ils ont salement baloba ça me paye na ba territoire 100 cancer tokendaki aba député provincial avec 5 biso ya paye du peuple bakeko benga biso abi imprégnation
po balakisa biso to bakokota na kati ya 157 hectares mbongo ya mboka epima bato bauta baprovince nyonso bayawa lelo yo ata lifuta moko te eloko esama te mbongo epima 157 hectares babali 157 hectares yali 2022 mobu koto tuku mibale na tuku mibale na mibale mpe na 2023 koto tuku mibale na tuku mibale na misato yango osanza ya mwambe ya 2022 157 hectares ebandi epai wapi ate eloko na ville Kinshasa nzamboka oti kotambola dernièrement wa tamboli atali ba chanter no surtout chanter ya bibamba bamba eloko ni batongi yo za mopanzi sango ngana tuno mituna te eloko ni basi batongi bakoko ta bisika bazo bamba sima mibumine eloko ni nyo batongi yo moni ngino bondi ba surtout yo honorable Mike so to ali no wa ne tandeki oyebi singa ete songa na yebi te to na bungi batongi eloko esika bon mokonzi ya mboka bato bakozala sa 150 router jaune batongi bamoto nini router jaune yali molai boni mais basi batongi te yali molai mokonzi ya mboka ke atambola ekobimati na njili balobi na yo ya molai boni bondimaka mpe sikoyo otanga otanga router jaune ozomona bone na Congo na mibu mine yo kotanga router jaune oyo komona bone na Congo yango Congo yango mba mosusu osukisa yango kaka na kimbantseke oyo to na njili ndeko na ngai eloko nini oyo baelengisa bazotonga kuna ebanda te lelo esilaka te oyebi yango te elengesa banda ebanda mpe kende otuna motu ya surfacturation ya kosakana te tuna mbongo esebimi wana eyali mawa ndeko nazebisa Avec Moukibaï, le temps nous fait défaut, sûrement makambo kosolese ba ebele yo za disponible to 147 étoiles. Chijeng, Chilejelu ebengo bani na monoko nga mboka. Elobini. Ndakisa. Voilà l'exemple. Chilejelu signifie exemple en Chiluba. OK. Siko soko ndakisa bimi mutindo oya ye mboka kende ko mona yango na kana ngambujimai. Ebongo etikali ko zanza. Est-ce que faut on se kana chef de l'état tout na ba collaborateur puis bazuku. 100 jours. Chije sikoyo ko bisangelo koni tango ezaki ya Kabila so babi nyonso moto ya Kabila memanga lelo comité ya yete ya lisongo bo bato bakosala mabe wala yo moni bango bapesi bango etu kini bopeto pe ba nini kini bopeto ebandaka mokoni ebandaka ata mindo babetaki tolo ya minda yo moni yango ekopela esusu tumwa minda na bi minda te tumwa minda ekufi moni bapelisi yango esusu ndeko kokosa bana kisasa bakongomani basi bafongoli miso lokuta na bino kosuka eyali kwiti ya mili ko emati bino na moto bokosutuka nakoyebisa bango bokola muka bosutuki. Honorable Mike Moukibaï, on arrive sûrement à la fin de notre entretien, mais dernière question on nous a posé yo ezali d'abord conseil na yo appréciation na yo d'abord na makambo ya est oyo ba ndeko na biso ba oti kokufa le on a joué na plateau, je dois quand même demander votre point de vue. Conseil na yo ezali d'abord appréciation na yo na makambo elikaki na est oyo MONUSCO la population bandongwanaki pe conseil na yo ezali nne bakonza mboka mpona kogérer situation to moni secrétaire d'état uti kozala awawa yepe abetaki yozotinda ngai opesa moyibi toli moyibi kwiti ya mbongo ese matie na moto moyibi akoyoka ngai nazwa nalekisa ngonga na kopesa moyibi moto akanyaka toli oyo akolekisa ngonga na ngai ya pamba. Mais bon, c'est ce sont vos frères, vos soeurs qui meurent là-bas. Au jour le jour. Ngali ko coach na terrain ba polémique te. Na ko kotisa bango na kopesa bango tolite na ngonga wana te. O elekaki to telemelaki yango to bisa ite MONUSCO saki mabe. To lobi MONUSCO avanda na Congo to alongwa. Eza nango likambo te. Moto akobundela Congo eyali mampinga FARDC MONUSCO asisa bitumba te okinga ndeko na ngai banda MONUSCO aya bandele kwa Kabila te lelo totongi mampinga totongi te service de renseignement totongi te bokonja Kabila eyaki be ba politicien bango ba malamu bokonja Félix ye ka politicien muto malamu babakisila ke mbongo bazwi su ba pesi pelishade ya ofeli soko kei na mampinga otuni mokonje mampinga na nzela oyo ya colonel azwaka mbongo boni 226,000 francs congolais. Okei na sambe na tsa babi awawa 21,000 dollars na député national mo. Bango ba bakisia bango. Eloko mokonje mboka imo abaki réduction du taux de vie des institutions tel lo basala yango te. Ba député national ba boya yango. Bantoma ba ministre ba boya yango.
Sikatango etumbe bandi na M23, bakamati baye kosala mwa ekonza lokuta $200,000. Boko sanani. Et ali mawa. Okingai to tonga mampinga kene. Oyoki yango Blinken aya. Et la kisi makamalo Blinken abi que te diplomatie a fait Tshisekedi ezali nali bungu tout. Ate loko moka malongate. Oyoki abi il faut qu'on arrête d'armer les groupes armés. Il n'a pas dit il faut que le Rwanda arrête de soutenir les M23. Et ngo bate ba groupes armés oyali awa pour la communauté internationale mando que l'on pas na biso kenda ke pa ina bango. Solo te ba musu c'est ça. Ba très très ba FARDC. Bango ko ba lo yango bongo ba aussi sango mokoni. Ozo kanga ndeko ngai. Ba lobby kaka Blinken na bakisi lobby couper les liens entre les FDLR et certains éléments de FARDC. Et ngo bani mokile lobby te biso te lelo tozana FDLR. Non, nous avons été désavoués par Blinken. Par 8 penza et le côté où il y a perception makasi. Pourquoi on a le bac en roi attaqué le bon? Biso moko a le bac en roi. Nalandi na Christian a dit ça au micro de Christian de Sakwen. On a goba. Batoloko ba au tangate ba ko mona yangote. Il nous a condamnés. Na maloba ki toko ya le quoi soukali ya diplomatie. Il nous a condamnés. Vous avez kanga inde ko ngai. Makambo ana Blinken tolo bakango ate ngalo bakango ate likambo etali kobatela minduki koyeba contrôle des armes mandoki kotambola mobeko ya mboko etemaka mandoki mobeko akala mobeko basana 2012 etema na nzia te lelo esila te ndenge mampinga ya libo etano mona te esika ba kotonga ba dépôt ba armurerie ba tonga te basenga biso tokota na likambo ya contrôle des armes babi mondoki na mondoko eza na elembo lango po ba ba kolanda mondoki na mondoki ba pesa biso masini misa to fe to saka na biso ngote ba be esenge kotanga mandoki nyonso ya lina mboka boye ba yango masini ya monene ya kotanga mandoki lobi ko ekosate lelo esali ata botie masini ya monene osala kisasa na ba province ba lina yango po bakangisa ba minduki ya liboni bon batinda na kisasa po kisasa sangisa nyonso yali réalité mbela na yo comme honorable bien on a lingaki opesa conseil parce que bilo constitue oyo za ko évoquer awa yo yebi bango te bango soko zo bango babi tala jobo yo batombe mo kopa champagne tamo mo zangi yo pasi mutoko lobisa ye yebi bango te. Là c'est le propos de l'invité, c'est dommage que lui. Honorable, on arrive à la fin de cette émission. Devant cette caméra, quel message avez-vous au peuple congolais et particulièrement à la population de Kinshasa? Na yebisika ba kongomani eloko moko baboto la biso nyonso. Ya kolia, ya kolata, ya komela nyonso bazwa na bokonja fe Tshisekedi. Boboto la biso elikiate. Bozani likia mboko ekobonga. Bato bakobongola Congo. Bakokumba mbongo na Congo. Bakokwaya na mapata te. Bakobima na mabele te. Ezali yo e alinga ya libiso banso. Bablongola bino elikiate po epai bakoma bino yangwana. Kabila longola kabino elikiate. Félix Tshisekedi pa kongola bino elikiate. Bozani likia te Congo ekobonga. Soko biso tonyo kwami eloko malonga ya lisute liboso na biso bana na biso bakoya kokuta Congo ya solo toko bunda pona yango babo tolabino elikiate kongomani nyonso esiko yali babo tolabino elikiate. Honorable Mike Mukebai, Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République, azali mokonzi na yo, azali mokonzi ba Congolais nyonso surtout sans état d'âme, conseil ni popesi mokonzi. Pour le bien de tous les Congolais. Ya Congo mboka oyo zo vivre. Bato bazo pekisa. Esika oyo za député provincial. Tete na ngant ko pesa etoli. Tia. Ngai na pesa etoli. Oh nyonso bako ba mikonso ayoka kango. Oh nyonso bako ba nawa. Ayoka kango. Tika na vanda. Okingai biso eloko toyo nango akosala ya ito telima. Honorable Mike Mukeba Inkosso, merci d'avoir répondu positivement à notre invitation. C'est à moi de vous remercier. Fidèles téléspectateurs, à vous également, merci de nous avoir suivis. Le rendez-vous est pris la semaine prochaine, même heure, même chaîne, avec le même plaisir. À bientôt. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, c'est un plaisir pour moi de vous convier à suivre quotidiennement cette chaîne dénommée L'œil des enseignants. C'est une chaîne qui valorise l'enseignement dans notre pays, la République démocratique du Congo. Quand on parle de l'enseignement, on voit directement l'enseignant ainsi que l'apprenant qui est l'élève et l'étudiant. Alors n'hésitez pas à vous abonner
parce que c'est un cadre qui nous permettra à s'exprimer librement tout en dénonçant ce qui se passe dans notre pays sur le plan éducatif. Abonnez-vous massivement, likez, partagez avec vos proches afin que tous nous puissions parler le même langage et tous nous puissions développer notre pays sur le plan éducatif. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo.